alino likambo te ata baluli kitoko lopango lokumo propriétaire kasi ya balabala eza ya moto nyonso propriété privée. Bandeko balandi émission pole pona ekolo na pesi bilombote sika nyonso ezwami bino pe tika ete kimia nzambe tata ingela oma bota mabino. Bandeko tozali koloba kaka pona République démocratique du Congo pambate boyebi maso mazali koleka la République démocratique du Congo ezali kosala biso pasi pe mawa. Kasi tozali kotambola bobele pona ba solution pe ba piste ya nini tokoyi kosala pona ko libérer ekolo la biso bato baike tomoni ete ba professeur babimi kuna ebele pona kofunda mona mboka Kabila pe kotalisa be preuve na ye balobi oyo assassinat bato oyo aboma na CPI. Kasi vraiment maman Oseya alika komemela biso ba piste solution pamba tenga nazali ko kamwa na lobi est-ce que po biso ba peuple Congo tokanga Kabila na maboko na biso esengeli to senga aide pa ba occidentaux esengeli to yebisa bato ete boya bokangela biso moto po abomeli biso bana po asali biso mabe ezali ko sala biso pasi pe mawa tala tina ya masolo esengeli to solo la lelo bandeko na ngai tozali ko loba poele po ete éveil ya conscience éveil patriotique ezali esika oto analyser no makambo ya solo tomoni batu minene ba professeur wa biso balobi Kalele professeur Kalele atelemi kuna penza lati bobele oye lambala ye ya bazuzi atelemi kuna pe koloba ete esengeli CPI kasangala lobi papa moi mayele mabino ezali ko bunga professeur Kalele bino pe batu oyo pe botelemi bolia mayele bako benga bilo ba professeur pe botelemi bolati elambala bino wana ya ba avocat ya kokataka makambo pourquoi bozali ko benga CPI ngala ina yeba penza motuna na ngai ali pourquoi CPI pourquoi peuple congolais le boko ne ezali bobele la C ya kotindika ka batu ndetala masolo to développer ensemble bandeko banga kalate kaka soki dakosta penza asali biso na mwalo mbango to ko telema pe to sola kala bido elongo na nzela ya mo eloko moko ne sengeli kaka dakosta lokola yebi yango mona mobali wana linga nzambe lokola maya komela yende penza el campo na biso nde asimba mo eloko ngo pe to yeba siko boleka ka penza polele pe to mikana ko solola bandeko banga ezali pasi pe mawa ezali pasi pe mawa na République démocratique du Congo tozali koyoka mapamba te bato bali kokufa modèle ya théâtre o ezali ko sala makasi bato ya mayele ya Congo bango bazali ko poussa mayele na bango bakomelo kwa babelole bazali ko kilo benga ka occidentaux o bazali ko comploter contre biso kasi botala tata mokonzi trompe les États-Unis alobi nini alobi les Africains vous êtes des lâches afingi biso alobi bo ali banyama pamba te bino moko bo ali ko linga ko zo commise en charge te bino moko bozali ko koto kosalaka makambo oyo malongo bani te est-ce que ezalaka bongo bandeko balandi est-ce que makambo o mazali ko salama et salama ka bobele bongo congolais akoma moto nyama congolais akoma poali alipa il faut utala mikili ya bapaya congolais pola telamba il faut utala mikili ya bapaya congolais océan lobaki la bino alikamba ko teke bembe kabuya l'homme puissant ne change pas l'équipe qui gagne o atelemela kabisa zola kabisa bilili akokitaka kotambolaka pona komemela biloka kama mazali ya solo bandeko bangai bolobaki nini Mamo se onza moto na lokuta bibembe bako somba te ozali moto na lokuta ngalo bingai moto na lokuta e kasi botalaka bomoni to boyoki to boyoki te ebembe 3 ebembe 3000 ebembe 2500 ebembe musu 5000 so bozami su makasi lelo oyo batata mwasi babandi ko lakela bana babango mabepo bateki tata yotala tato aboti bana pe bala bateki elikolo ya $3000 ata bino moko mboka nini oyo ezangi botosi mboka nini oyo papi J directeur recherche stratégique mboka nini ezangi botosi sango mokonzi parabe miso bangai mboka nini ezangi botosi alino moke monseigneur liso ya nkolo mboka nini oyo mboka nini oyo bandeko bangai pasteur Alain Kitete to na posa na bino pe basali ya nzambe ya nguya na mikili ya France pasteur bosambela nzambe ya solo bobondela na nzambe po na République démocratique du Congo boke na mboka baninga ndeko kende bo ali kotala lolenge ni mboka baninga ali kotambola kasi ya bino moko est-ce que ali kobika malamu ekolo wa bino moko est-ce que ezali penza malamu basomba ebembe sika wapi lelo tokomi ko bomana te G5 yangola tolobaki ekotelema kasi biso to ali koloba bisika G5 ekotelema wana Félix oboma biso tout lokwa na likunzu na oyo meli Kabila oboyi ko sanza yo boyi ko bimesa ye kasi biso tolobi okoboma biso papa to ali ko milengele po oboma biso nyonso mbala moko Congo existe te ekoma ya ba mindele ekoma ya ba mona Rwanda babokilo na yo kasi soki
kaka Congo eza ya biso to ali ba congolais o batata na biso ba pesa biso mboka otokuti yango la bankoko la biso bankoko la biso ba inkonkoko balobi Congo e alinde ba be na biso biso to botami na mekela ba pa ya te to kenda kande ko kende kasi to kima ke kolo ba biso polo ke ko vanda biso ko bazali ko nyoko biso ko bomo biso ko pesa biso misala miansoni to moni yango misala malamu yo so mona nesika nini moto na lopango lo moko to ndako no moko ko yoka nyeya mpaka benkele bongo biso to kila ko simbaka la ba maboko po ete bilo bo monela kabiso bo tokola kanetoko ya biso ekolo ya biso pe bilo bo nyokola biso yango to lobi toko ndima lisusu bo zoba ya lolenge wana te toko ndima lisusu bo samboli ya bongo te to si to lembi biso na bana biso yango moni mamose ya ali ko beta mbela lobi boye biso tango to telemi bino pe boya bande ko ba biso bo ali bisika biike bo ali pe ebele biso loko biso to telemi ya bino boyaka te boyaka to simba liboko na liboko Claude Moke Claude Montana de Danemark to alinde ko benga la te bino to be ba ko de Claude Moke élégant o pe Claude Montana de Danemark to ali ko ba to miya Hollandais noir bosunga ali no Moke monseigneur misala ya maboko tanto zali ko kele ko kota e ali opération o to ali ko kele ko sala poni to bimisa o lieu to kina ko funda kala CPI biso to ngito se sandeli Cameroun na République démocratique du Congo les gens souffrent énormément je vous le dis ceux qui botali bande ko mususu o bazali bala mike bilonge ko mbampaka makamuso to sale o la Congo o mokolo alite mona moke alite pour la nini souffrance nanya kotikela muninga nzela lekala mais n'epoko ya biso to yebaki ke ba mama la biso to kokuta ba ona mokili oko tala ke elateli ya mama e ali lolenge mususu yango to lobi bo s'abonner massivement na bala bilaka télévision boko zala décité to sola ngola mama réali Denise kuna ko ela bilona ezui bomoni mama espoir kuna akomemela bino masolo to lobi awa to ko édifier awa to ko enseigner awa to ko corriger peut to ko ramener congolais na justice amisa la justice tokolinga te ke congolais nenga vandi wana basalele justice tokolinga te bapaya bayande ko konza Congo non on ne peut pas accepter ça biso tozo konza la France te biso tozo konza les États-Unis te tozali ko konza la Canada te on ne peut pas accepter les Français ke baya po baya ko konza la biso awa tokoki konzima yango TNON yango biso tozali koloba ete debout congolais alors ba piste solution tozali ko pesa la ba congolais c'est quoi ezali biso mokoto sala violence to ke le kozela ka CPI te katela biso likam jusqu'à quand CPI ko katela biso likam entre temps CPI eza ko milengele po ya ko yiba mbongo la biso eza ko milengele po torturer non peuple congolais biso to ko konzema yango te qui est Kabila tala lelo Olive atongi hôpital ya munene je vous le dis bientôt ba ko sala inauguration yango mbongo lo Olive azuapi entre temps mama yemozo zanga kisi mama yemozo zanga aspirateur mama yemozo zanga lolenge li babikisa bato mais Olive atongi hôpital ya munene banda ko koloba te babiloko koloba te o azoluwese ba peuple congolais puis cher bande kolanga où sommes-nous Olive lelo ke kokota la bakanko kabola biloko tango mobile na zaki na pouvoir est-ce que Olive asala ba biloko wala comment bozo mona ke mutu nyoso azo poussa la pembe la congolais parce que ba faire souffrir biso souffrance o uti la occidentaux formule au moni Félix Arosa biso le uti les pas occidentaux alobi boma peuple wala nzala pour rendre malheureux yo otambola kalikola mutu na mais on ne peut pas accepter ça trop c'est trop on en a marre on a accepté des bêtises cette fois-ci tolobi en tout cas nous sommes debout o lobi papa ngwanda olinga te okoteleme mpaka lo sako bokulaka toko teleme peto telemi peto aliko telemi sabato yango tolobi debout congolais mona mboka Congo yaka to simba liboko la liboko piste solution eza wala kaka soki yo sepeli mamose yako yebisa bilo tozala ba piste solution on est en train de fouiller bêcher ne laisser ni place que la mer y passe oyo koko la biso le labora yebisa biso bande kolanga lelo oyo bato bazali ko bela état de droit mais bolanda ba lettre Lumumba tikela biso te qu'est-ce que Lumumba avait dit tant que ça vous bazala pouvoir Lumumba telemaki koko la biso lobaki nini alobi il faut état de droit ezala c'était ça kalobaki la bamindele état de droit botamina Félix te état de droit ezali mo o Félix a fabriqué yango te ezali mo o tout congolais azala ngo posa nous sommes derrière ça mais pas na lolenge o yazo sa la biso na politique a moyibi botanga Lumumba devant les blancs Kasavubu président Qu'est-ce que le monde avait dit? Nous voulons état des droits de la République démocratique du Congo. Pour éviter basalito il faut qu'on arrête bato bazosala makama bela mboka. Alors ce qui état des droits va arrêter Félix parce que a dérobé ma pona minamboka oyo ya zuite Fayulu mutazwaki et ba rendre Fayulu inapte lelo ye ba nommé
Bozo mona arrestation sur arrestation. Pourquoi biloko les salama? C'est parce que les Congolais sont des lâches. Bon est-ce qu'ils ont un terme en tout cas biso toza la kata saki wala parce qu'on ne réfléchit pas. Parce que biso sont des toza le quoi ba poubelle ba tcheli biso ba solo les mata biso la moto et puis biso le quoi liboma biso toza réfléchir malamuté. Pourquoi to ke mandaka libanda pour la ko benga ba occidentaux ba bikisa biso? Pourquoi il faut aider ya batu boko boy? Pour biso moko ba Congolais to sala quelque chose. Pourquoi il faut ka ba simba yo na liboko yo Congolais pour ba kozo mona passe. Bozo landa d'accord ça kochela bilo boko mo ndeto kaboli ba kashne moko mona mutu oyo ke na maoki ko pesa e kashne mutu wana zo senga yo alobi yelanga lave main yelange loko azolo ba pola ni parce que Congolais ba sali e bongo le boko ya Congolais ana se merci a pesio mais abaki c'est le demande OK tango yo zo ke de po moni ke ba chemo be ko kashne oyo malade ezate mais ba komi ko boma ko kanga batu ko lela batu mbongo likolo ya kashne tango biso to yoki mawato lobi te to bima toke le kopesa bandeko la biso na bazuite moyoki ndeko asali demande tango asali demande ozo comprendre que Congolais azawapi ozo comprendre que Congolais azala kati ya frigo il faut to réanimer yango la sengi na mo minute mke pona zo kenanga ko chiter boyebi ka ndenge ni toza ko tambola pela moko banga parce que biso ba menace comme ebele alors faut ko kima likambango tango tozo ba bosolo parce que bakangi biso awa munoko mususu yango le ko kende ba okele ko beta biso tonga ko boma biso yango mo to bani ko sala na keba soki to sali to kimi mo muke kabuya na dako sabotela biso na lombango na nzela ya singa e bongo tozonga to sisa tozonga la biso bandako ndeko merci na banzi bolandi boyo ka demande à peuple congolais bokomona bisika mususu na kati océan du Congo bokomona ete tozalaki na kankabila bisiko moto akota kate me bakotisi la moyo noyane bomoni kabuya leki la kati bomoni bandako basoda na biso bakobika est-ce que c'est normal moto oya zawana po ave na peuple moto wana za po songa peuple est-ce que akobati la peuple la biloko baye akokoma koyiba peuple parce que esika oya vandi e yana no siko etondi bosoto bosoki coronavirus ya solo za na mboka basoda bakokufa pamba te bisika la bangondi ali bisika ya bosoto bisika la bangondi ali esiko elongo banite alors nous tozali koya wala poto sani to côté ça changement Congo normal Zaïre impère Zaïre ya sika président bafalanga oyo ezali association tozali ko kelango ezali po bino bo soutenir musala oyo tozomona bana biso bazo ka pasi bazali ko nyoko alors on veut plus ça to arrêter yango biso tozali ko loba ete moto lokola Félix ko bikisa ete be to lingi yango le société to komi lokola banyama to komi lokola babololi ya koyembela ka bato ya kokumisa ka bato to ko yembela moto le société to kolobela moto le société kasi biso la bango to lobi ete to kabwani to kobunda pona ko récupérer République démocratique du Congo alors ezali mboka la biso ingeta bana mvuluzi bo s'abonner massivement na bana bilaka boko zalaka décider boko yoka ba piste solution pe makamno so to ko la bino yango to lobi kilame homme plus de bana bilaka boko la ko defa pekato papa telema ko la tête je ndeta lotake tumba hein to kende dino lo soir hein mon ami de tous les temps to lobi to kende to bunda et tumbango une fois pour toutes Congo est la meilleure Congo ezonga mobimba Congo ezala na paix bozo mona bande kone ba kufa ya kosomba bibime moyena loba ya temetelo bi solution est déjà là kaka soki boyo kinga pe bolandinga la bokebi alino moke monseigneur leso yankolo ba programme angola no bondia bo tarde na hernios émission ko komela bino la reine queen na mokiteno Florence Matondo Mido ko olela ka minki na boka kaote mama espoir azoboa kayo dans le bi Willy classe ba le bi chancelier il y a plus 31 la classe et la différence en tout cas na boaki yo pour la salope motema malamu no kitoko bomelanga gima pendo wa bolingo ba baxela de la reine en tout cas Claude Moke et les gars tout ça la posa la bino Claude Montana de Danemark Pasteur Alain Kitete, on a besoin de vous. Na mo mukio bozozwa, bosunga mboko la bilo Congo. Vous êtes là, vous êtes des Congolais. Attends que changer de nationalité, mais tu resteras Congolais d'origine. Alors bosunga mboko la bino, on a besoin de ça. Bosunga, hein, les chanceliers de plus 31 Willy classe, la classe et la différence. Pour n'embalami balé, océan atangi kombo na otoza na posa ya ba mama moto mojali ba continuer action na komilanga na suka Anita Babe il faut que moto mama Jawa assalamu alaikum ba musulman nyoso boza la kimia opération ko salama parce que tozali vraiment ébélé auto kiti na terrain Petrobi une fois pour toutes que chassa bisiko institution vandi Kabila doit partir akokende na Félix Abamolog naye. Merci encore une fois la Kabouya Ozaki na sema ya Cameroun ne change pas l'équipe qui gagne. Merci na Dacosta du côté montage El Campo mona mobala le lanzambe lokola maya komela. Merci na Papi J directeur recherche stratégique et merci na Sango Mokonzi pareil bemiso babiso na bino nyoso penza Gilompinga na Cape Town na molonga na onana na merveille en tout cas partout vous êtes Pichulo Mpinga hein je t'aime bien Mpombo papa Nicolas etika la boye bakulaka na kombo na tout Congo li pasalanga ino ya CNT live bye
alino likambo te ata baluli kitoko lopango lokumu ya propriétaire kasi ya balabala eza ya moto nyonso propriété